Kotika te ya biso bana. Mbote, mbote, mbote na bandeko balandi ya etando ya bwanya, etando ya mayele, etando oyo ezali kolamusa bongo. Solo bandeko balandi, toye lisusu liboso na bino na esengo mpe sai nyonso ya kopusana pene pene mpe liboso ba bino na kotala mpe kotalisa na bino emission monene oyo ezali evandeli na mabala. Emission oyo eye na ntina se moko ya koyeba kosolola mpe kosunga baye basi abala, baoyo si babala deja wuta kala, baye oyo mpe bawuti kobala, baoyo nanu babali te mpe baoyo bazali komilengela na libala. Nde emission oyo eye na ntina ya kosunga na eteni oyo wana esika bankokoso ezali, esika maye malongobani te ezali, esika oyo ezosala mpasi na kati ya ndako na yo, yeba kobenga, solola mpo bakoka bongo kotalisa molongo mobimba na kati bongo ya emission oyo ya monene mpe ya esengo ezokumbela ezokumba bolamu na bandako na biso, ezobongisa esika oyo ebebaki, ezosunga na bisika oyo yo moko oyebi ke ah, oyo balobeli oyo mpenza ngai nasalelaka yango mingi mabe, tika nabongisa. Tozwa ya malamu, tokopie ya malamu eyeba kosunga biso na bomoi na biso, totika ya mabe oyo ntango mosusu tosalaka na kozanga koyeba. Bandeko balandi, vraiment topusani lisusu, toyela epai na bino biso moko te, toye tosolola na bino na oyo etali evandeli na mabala, kasi lelo tokolobela mingi bomwasi to mpe bonengwa, nengwa evandeli na ye na kati ya ndako ya libala. Sujet na biso tobandeli malamu, tolobi ete evandeli ya nengwa na kati ya ndako ya libala eza lolenge nini, nengwa avandaka ndenge nini, nengwa azalaka ndenge nini, na ezaleli nini oyo nengwa akoki kozalaka na yango ntango nyonso na kati ya ndako na ye, mpo ete ndako na ezala malamu, ndako na ezala ndako ya lipamboli, ndako na ezala ndako ya esengo, ekoka bongo kobota susu mapamboli ya ebele, ndako kaka te. Pamba te na kati ya ndako tomoni papa, tomoni mpe bambasi to mpe bana. Nde na yango na kati ya emission mokomo ya lelo oyo tozosala lelo, tozolimbola mpe koteya na molongo mobimba. Nde na yango tasengi lisusu bobengana papa, benga mama, mama benga papa, yebisa ye emission yango ebandi, makambo yango nde ebandi, tosolola mpenza, toyokana. Esika oyo asalaka nkoko, asalaka mabe, ndenge oyo mpe te kote oyo toyeba kosolola na kati ya libala, ezalaka lisolo ya mwasi na mobali, nde yango ekumbaka bolamu na kati ya ndako. Na soki lisolo eza te, kimia mpe ezangaka. Kasi lokola tozangi bamakambo wana mwa mingi, nde na yango na lisungi ya bango mei ya mozala panda na ngola na nsongi ya nzela, bayebisi biso na Vom Television, bokumbela banengo, bokumbela bacouple, bokumbela baye babala lisolo oyo mpe mateya oyo esunga bango, mpo ebele tobebi, ebele tobungisi ya biso, ebele tokabwani na bamabala na makambo ezangi ntina. Kasi na kati ya emission oyo tokosala lisusu makambo wana te ya kokabwanaka na makambo ezangi ntina, likambo ya moke ya kobongisa lokola lisolo ezalaka te nde ekaboli biso. Lelo lokola tozolobela ezaleli mingi ya nengwa, evandeli ya nengwa na kati ya ndako ya libala, naza nga moko te, naza elongo na mobiangami na ngai ya mokomo lelo. Esengo mpe esai na bandeko banso oyo bakosepela komona mpe koyoka maye makobima mokolo mwa lelo na monoko ya CG Musumadi Ngoi. Baye kokabola na biso lisolo oyo mpo bateya mpe molongo na bisika oyo tobungaki, tozonga nanu na bisika oyo tobebisaki, tobongisa na bisika oyo tozangisaki kimia, totia kimia. Ntango ya Musumadi, mbote na bino mpe yenge kieno. Matondo mopanzi sango to mpe mama journaliste. Matondo ebele ya bato batondi liboso ya etando na ntina ya kotala mpe koyoka, mpo nayebisi bango lisolo tokabula yango na ndenge ya Musumadi Ngoi. Ndenge ya Musumadi Ngoi lelo azoteya bilenge baye babala, baye na ino babali te, mpe baye oyo bazokota na bandako ya mabala. Mateya na bino molongo mobimba ezoyoka biso, banengwa mpe batata bazoyoka biso, pamba te na kati ya ndako tozalaka na tata, mama mpe bana. Sikoyo motu asimbi ndako to motu aza na kati ya ndako, baza mingimingi bango mibale nde baboti bambasi. Lelo tolobi tolobela banengwa. Tosimba biteni mwa ebele. Na bitino nyonso tu tokoluka tosimba ndenge musumadi aza ya kokokela. Aya mpona kotalisa na biso aza ya kokokela. Ndenge musumadi na bilenge oyo na bilenge mpe ba couple oyo ezotala biso mokolo mwa lelo, balobi na biso totuna bino na motuna moko ya liboso oyo ezali ete na kati ya ndako ya libala ezaleli nini mwasi akoki azala na yango mpo azala mpe malamu na kati ya ndako? Matondo mingi ndenge mopanzi sango to mpe bongo mama journaliste. Yambo mwasi nengwa ezaleli ya yambo asenga azala na libala, yambo eza botosi. Na kati ya botosi eza na nyonso na kati. Nengwa esengeli azala na botosi makasi epai ya tata na ye. Soki oza na botosi, ozala mpe na komikitisa. Na kati ya komikitisa wana, bolingo ekozala wana, nyonso mpe eza wana na kati. Soki ndenge aza na botosi te, aza na komikitisa te, libala wana etambolaka malamu te. Pamba te mwasi nde azali mwasi moto atiaka kimia ya libala, yambo mobali te, mwasi. Mpona nini nalobi mwasi moto atiaka kimia ya libala? Mwasi atiaka kimia ya libala mpo ye nde aza mama oyo akoyamba makambo ebele. Batata heure moko bakipaka mpenza makambo te par rapport na biso banengwa. Po biso banengwa tolandelaka nyonso par rapport ku ya batata. Donc nengwa fo azala na botosi, azala na komikitisa avec tata mpo ndako wana ezala na boyokani ya malonga mpo etambola malamu elongo na bambasi na bayebanso bakobatela kati na ndako wana. Matondo mingi balobi nengwa esengeli ozala na botosi mpo yo nde moto osimbi ndako, yo nde moto osimbi libota. Ntango musumadi nengwa wana aza na botosi ya makasi epai ya mobali na ye, kasi mobali makambo azolakisa nengwa wana na kati ya ndako, olobi bien ezaleli ya mwasi na kati ya ndako esengeli azala yambo nanu na botosi, mais azopesa mpe botosi wana epai ya tata to epai ya mobali na kati ya ndako, kasi mobali azomona kaka botosi oyo mwasi azopesa ye te. Ye posa na ye eza kaka agangelaka mwasi wana, alobaka na mwasi wana. Nini pena oyo esalaka lolenge wana? Nabanzi matondo mingi yambo mopanzi sango to ndenge ya journaliste. Nabanzi nayebi te, nandimi te soki ndenge vraiment azosala makambo oyo tata olinga, tata bando ogangaka mpona pamba ka pour rien. En tout cas nabanzi te, pamba te omoni toza na mibali mpe ya milangwa, ameli alangwe na ye, aye peu importe mwasi apesa botosi wana, mais ye aza kaka otie totie. Omoni bato mibale oyo baza moto moto bakokubalana te. Or na ndako soki papa aza moto, ndenge afa azala pio, pamba te tata akoki aya na kwiti nde bolobi wana, abandi ne bilobaloba, abandi koganga, abandi kosala. Soki yo répondre te, bilobaloba ni wana ebutire te. Soki yo yanoli na yo te, bilobaloba wana ekozwa place te. Ya pasi sikoyo ezalaka nini? Tata ye deja aza ya kosilika, biloko eloko esilikisi ye kuna, yo oyebi na yo te. Ndenge aye na kwiti na nde bino bolobi, yo oyebi na yo te. Alobi na ye liloba moko, yo opesi ye 10. Lokola aza mobali, akolinga atikala mobali, akoluka sikoyo ntango yo opesi ye 10, ye fo apesa 100 mpo alakisa soki ye aza mobali. Mais soki tata ye na lolenge oyo oyela, alobi, azoloba ndenge azoloba, yo olobi na yo te, orépondre na yo te, ovandi na yo te, na ndimi te akoya kofungola monoko no mpo alobisa yo te. Po ntango ozo répondre te, mobali mpe atomboki na yo, nga naloba na yo, yo ozoloba na nga, ozo répondre nga te, natutuna makambo, ozo répondre nga te. Sikoyo na esika wana mwasi pene na kati ya ndako akoki pene asala neti eloko nini? Aloba amemi lisumu, aloba te amemi mpe amemi susu ngambo mpenza. Bongo ezalaka nini? Matondo mopanzi sango. Eza na bamituna mosusu oyo tata atuni yo ntango mosusu aza na mposa ayeba eloko. Moni atuni yo motuna ntango mosusu alinga ayeba wana, oza censé ya korépondre mpo aza po tata ayeba eloko boye. Me neti aye abandi nde kosilika ndako oyo, bozala kaka boye, bozongisi boye, aloba nde makambo oyo ozocomprendre te. So olobi no te, esa eloko te. Mais soki atuni yo motuna na oluka eloko nanga mona atiaki yango esika, yo atake mama, yo atake mama mpo répondre. Yo moni ayebisaka basi, mwasi ya libala alukaka chaussette te, mwasi ya libala alukaka singlet te. Mobali atunaka te chaussette nanga eza wapi, singlet nanga eza wapi. E, e, bilamba na nga kati eza tata tuna yango te. Mpo ani tata fa tuna te? Mpo nengo ayebi deja ndenge aklasa, ndenge atya yango. So tata aza na mposa nango, akende ozwa. Moni, so tata aza na mposa azwa singlet, akende ozwa. So aza mposa azwa chaussette, akende ozwa. Enoke batombola bapanier, bapanza ya bana mpo baluka, bazomona te. Nde na bongo eza na mituna mosusu tata kotuna, mais eza aye atuni yo nini nanga eza wapi, nde okoki korépondre. So soki azoloba na ye nde bino botalisa ye ke aza na bakwiti na ye, azoloba nde makambo eza nango na motuna makolo te. Est ce que yo foko oloba oleke oloba obakisa bakwiti wana omeleli nga te? Yo okotumba ndako, mpo ndako na ye etumbama te. Ti azomela, aza na bakwiti na ye, tika ye nanu. Ntango kwiti ekosila, mwasi ya malamu azalaka kwiti ntango ekosila, osoli na mobali na yo, bino mibale kote bosololaka, bato bazalaka te, osololi, otalisi ye. Pamba te ndenge ye ayeli wana na kwiti na ye na forme na ayeli, soki olingi olakisa ye ke yo nde oza ndenge ye olakisa, okende ata te, ndako wana eza na kimia te. Et puis sikoyo, ndako wana eya na kimia te, bana moto basufraka na ntina ya likambo wana. Bana nde moto basufraka na ntina ya likambo wana, eza bongo. Kasi ndenge Musumadi towutaki kosolola mwa moke na elenge moko boye, atalisi biso mwana mbonga bosala émission ya malamu, ya kitoko, kasi bozopesa mingi batata faveur, bozopesa bango mingi maloba ya koloba. Biso bandengo tolobaka te. Batata na biso baza na bizaleli, bibali en général baza na bizaleli ya mabe. Soki amoni mwasi elenge na libanda, kitoko, bonzenga, ye susi na ye azwa kaka ndenge wana. Akosunga ye na balolenge nyonso, akozwa makoki ya kopesa, akozwa boye, akopesa. Mais soki kaka ndengwa wana tata na bende na ndobo akoti na ndako na ye, akomi eloko ezangi ntina. Po ndenge mosu mpe tolingi toyeba sentiment nini mpe bolingo nini oyo ezalaka libanda elekaka kitoko, na kati ya ndako bolingo ebebi. Mpo nini eloko wana esalemelaka? Matono mingi, mopanzi sango naopesa biso maloba. Omoni, nga so nazalaki leta ya mboka oyo, nde natya mobeko ke ndenge apa kolingaka lelo, lobi na tata babalani, ndeko mpe ya mwasi akolinga lobi na mobali nde babalani. Pamba te omoni bizaleli oyo tomonaka libanda, yango to ezala na kati. Mwasi na mobali mpo bomesana, bovanda esika mo 5 ans, pamba te na 5 ans wana moto akobomba bizaleli na ye aza te, motu nyonso akomona. Eloko nini ezoboma biso bilenge basi na eleko oyo? Elingi koloba te ke batata nde baza malamu, banengwa nde baza mabe te. Bilenge basi, banengwa, tolingi bolingo ya novelas. Moi mambo totaka na novelas, Nollywood, J Magique, eza bolingo toza mposa batata bapesa biso. Oh, wana eza basérie, basala yango mpo ezala forme oyo ezali. Tokanisaki bolingo ezalaka bongo te, ezalaka bongo te. Oh, bosi bolingo ezalaka bongo te. Tozomonaki bango baza na bolingo wana, bazokende, bazokoévoluer nango. Siko biso te wana te, wana eza TV te, wana eza TV. Babolingo oyo ezalaka na bandako na bango na bacouple, yango ezalaka nde moto ya bolingo balakisaka na TV wana. Baza na mposa série na bango ezala bato bamona yango, basepela, bakota na idée. Yango ezosala ke mabala lelo ekomi otali TV kuna, otali mobali na yo, otali TV kuna, otali, ozomona ndenge kuna nde bazosala bolingo malamu ke koleka. Ntango okoti na ndako, premièrement faut yeba, ntango okoti na ndako, okomi na charge ya mobali wana. Donc akomi kolesa yo. Ntango mosusu mpo na bino ezalaki aosombaka liputa, ye moto alesaka yo, oliaka mpa na bino, olalaka mpa na bino, ye akomi kolesa yo. Ye moto fafuta ndako, fafuta mai, fafuta courant, fasala makambo nyonso. Yango wana okomona ke bambongo ntango mosala nde opesa mpamba mpamba ekodiminuer. Mpo na nini? Okomi sikoyo mpena na charge na ye. Libanda ozalaki na charge na yo te, ozalaki na charge ya baboti na yo ya kosomba ntango mosusu liputa, lipapa, saki ntango mosusu. Mais ntango okomi na ndako, ekomi nyonso eza na disposition na ye. Sikoyo ozoluka akabelo ndenge bando kabelo ozalaki libanda, yo moko ozomona te ke ekozala mpenza impossible esalama, pamba te okomi sikoyo na charge na ye. Ça dépend bapossibilité. Omoni nde ka nalobaki ke libanda na kati eza ndenge moko te. Eza, ça dépend bapossibilité. Mobali wana, ntango ozalaki libanda, ntango mosusu bandi ogagner 100 $, ntango mosusu agagner 100 $ salaire, afutaka ndako ya 50 000 francs. Koma nde ka ye asala bacalcul, ayebi ke natikala na 20 $ to 10 $ moko oyo eza na wana, nakopesa nengwa na ngai ndenge bien, chéri na ngai, tolobela ata bongo. Sikoyo oye na ndako ya mso, atiaka ne provision te, aza ni mobali. Po mibali vraiment rare na bandako yango aza célibataire atiaka provision, eza rare. Mais mbongo wana azopesa yo. Po ntango oye na ndako, amonake mwasi aza wana, banengo afo to comprendre, il faut atia provision mpo na yo nanu. Mpo na yo il faut atia provision, mpo na yo il faut atia. Soki wana te, bafamille ezali, bafamille ezali oyo ezaki bandeko mpe bakoya, bazala mpe na posa lisungi. Parce que mobali wana, avant bali, ozalaki na salaire ya 100 $. Ti mobali eza nango kaka 100 $ wana, parce que ozomona te ke bacharge ekomi ebele koleka nde bozalaki libanda. Ekozala na mokoko soki abanda kopesa ndenge esengeli. Epekisi te tata asomba, mais soki aza nango te, na azwa soin ya ndako mobimba na bino nyonso, bafuta ndako, basaba na apesa yo moko mboka, osomba liputa, atika ndako ekufa, yo ndenge, le choix est clair, babongisa ndako mobimba, ezala yo moko. Matondo mingi na esika wana. Topusana mwa moke penepene ya kosolola mpenza oyo mpenza tolobaki lelo. Fo tosolola yango, mpo ebele ya banengo na kati ya mabala, mabala eza ya kokufa, mabala eza ya kobeba. Ebebeli na ngambu nini? Na ngambu ya tata to na ngambu ya nengo, na ngambu ya mobali to na ngambu ya mwasi? Nde ekoyebana sikoyo. Mobali aza mokonzi, ndenge bowutaki koloba, na kati ya ndako. Nsima ya mobali, mwasi mpe azali na kati ya ndako. Sikoyo kotala mwasi wana ye ozwi, azalaki kitoko talo na miso ya bato, ayebaki kolata, ayebaki nyonso tu. Mais ntango yo otie na ndako na yo, ingeta, bouti koloba ake anéglige ye te, mais azotala famille, atali oyo, atali oyo, atali oyo, kasi omoni possibilité na yo eza mokie. Misu na yo emoni lisusu libanda, esika mabala eke kokufa. Mwasi alobi mobali aza mbeto ya hôpital. Soki esimbi, soki okoti, okota na mbeto ya hôpital, soki maladi esili, osali nini? Obimi. Sikoyo mwasi oyo wana azolobela lolenge oyo wana, ndenge wa mosumadi, okoteya ye nini? Matondo na mopanzi sango opesa biso maloba. Oyebi, biso ntango mosusu okamwaka soki mwasi aoloba bona eza bokoko na biso te. Oyebi, mabala eza kokufa mpona nini? Yambo basi, batata te. Mwasi aza nzungu, nzungu oyo ekolesa mokili. Babi éduquer une femme, c'est éduquer toute une nation. Tozalaka na bamangomba, na bamasanga partout, na tomona lisanga moko ya bamibali te basala mpo bakende kosambela. Eza kaka bamama banengwa nde bazali. Donc mwasi mutu asali ke mabala ebeba, eza mwasi, eza mobali te. Mpo anini nalobi eza mobali te? Biso, yo oza nengwa na kati ya libala, ezaleli nini oyo yo ozolakisa? Tovanda kati, tokoma olobaki batata bakoma kokezwa banengo ya libanda, me baza na bapossibilité te. Biso moko mpe totindaka bango ezaleli na biso. Nengwa, toloba mama ebele bazawa, soki okoti na chambre nini na ntongo, okorespire te, okopema te. Mobali alukaka elamba ye moko, alukaka chaussette, botielaki biloko na mesa te, oservaka ye te, osalaka te, oza mposa nini tata wana kezwa libanda te? Pwana en plus oyo balakisi yo te, seke eza te. Pwani tokomaka imagine eloko ndenge wasango baseke ndenge mwa aza libanda, nani ayebisi yo? Oyo balakisi yo te, seke eza te. To banengwa biso, biso nao banengwa, to banda obongwana va batata babongwana, biso nde tobanda nano. Non, mosu banda okondane mingi banengwa, banengwa baza mabe, banengwa biso nde toza mabe, biso nde toza banzungu, esengeli te kokoka bon kolamba biloko ebele. Mosumadi ete toza banzungu, kasi nzungu mpe po elamba biloko ya kitoko bato balia, esengeli yango mpe eza malamu. Sikoyo na kati ya ndako, bolobi tata aza mokonzi. Ngeta. Nengo aza moyambi. Ngeta, ngeta. Na ntango yo mpo omoni nkokoso eza, luka mpe osungana te wana mpe keno te. Ndenge na nga aza na badéfaut boye, aza na badéfaut boye, aza na badéfaut boye, nga moko mpe nameka kobongola mwa badéfaut oyo wana. Kasi yo otiki ye na badéfaut na ye wana, omoni mutu moko libanda, mpo aza na bonzenga oyo olingeli mwasi wana. Ebandeli eza bongo te. Eza bongo te. Nakoloba pamba te, toza de catégorie, sorte ya banengwa. Eza na banengwa mosusu balinga baremarque, eza banengwa mosusu balinga baremarque. Ntango tata avandi te, voando oyebisi badéfaut na ye, ya atomboki. Po ndenge ya bongo, tata avandi po omoni eloko osala eza mabe, yo otomboki, oza mposa tata aloba susu, aloba te. Mais eza bandenge mosusu, tata mpe akoki aloba na ye te: eloko ngai nasepe te, faut changer, ochange. Ntango tata alobi na yo bongo, aloba no mabe, aloba na yo malamu, faut kotalaka climat. Aza tata na yo, aza mobali no, aza chéri no, bosali bambula ebele, faut koyekola ye malamu. Otali un climat oyo nde tata azoloba, soki na répondre boye, esala boye. Eza eloko mingi baninga tozalaka nango te. To biso toloba, torépondaka mbala moko vaguement. Tata ayemba mwa azoloba, esali nini? Poko momona libanda, mosusu mpe azomona te. Alingi kaka bozala na harmonie ya malamu na ndako, epuse ye mpe te asala ntango mosusu likambo oyo biso tokanisaka ezalaka mabe, yango alingi obonga. Me ntango akoya koyebisa yo nengwa eloko boye nalingi te ezalela boye, mobali na ngai nde mobutu, po topesa ye mbele na bakombo, mobali na ngai mobutu dictateur, alingi kaka s'imposer s'imposer te. Ye nde alingi ndako ezalela bongo. Soki osali nde ye alingi ndako ezalela bon, nayebi te, nalobi te ke banengwa kaka nde baza mabe, batata kaka nde baa malamu, mais 90% banengwa nde baza mabe, batata baa mpe mabe, bana mibali baa mpe mabe, mais mingimingi eza basi nde toza mabe. Me basi balobi bato bakumbi bondumba makasi eza mibali, mpo mibali batikalaka kaka na mwasi moko te, mobali atondaka te. Po ndumba mobali azalaka mibali nde baza mwasi nde azalaka ndumba, mobali te. Par rapport à te. Limbolo so na esika. Omoni, na kamwa ke mobali na ngai ndumba, ntango olobaka ngo wana, ntango ndenge azolobake to mwasi to mobali na ngai ndumba te, ndumba ya mobali azalaka te, ya mwasi nde azalaka. Po mobali aa na autorisation ya kobala basi nombre nyonso ye alingi, ye moko ndenge akosalela yango, mais nengwa aa na autorisation wana. Mais eza péché na miso ya mokili. Péché na nini? Na nini? Mpo mobali wana aza na mwasi na ye oyo. O Bible kutu elobi: "Mari, aimez vos femmes, vos femmes, vos femmes, vos femmes." Kaka bolimbisi bandeko balandi, awa tozosolola, botala, botala biso na lisu te ke oyo te, mpo baza banengwa ya vutuka, bango bandimaka makambo wana te. Biso nyonso toteya, moto nyonso tu mpe te, mais tozoteya masse mpe tozoteya nature, tozoteya banengwa mpe bato banso na kati ya bandako ya mabala, bai oyo babali, babala, babali, bazobala mpe baoyo nanu babali te, mpe oyo bazomilengela mpona libala. Ntango oyo ozolanda émission, kotala yango te keno te mpo eza bango banani oyo te. Tala yango, ozwa un plus na bomoi na yo, mwasi to mpe mobali, tata to mpe nengwa. Toyeba kobongola ata mosu esika oyo ebandaki kosala yo mabe. Ntango mosumadi apesi toli epai ya banengwa, yeba kobongisa chambre na yo. Abandi na chambre, ake mosika, abandi na salon te, akoti mbala moko esika onga kuna opemise mwa moke, me ye akoti mbala moko na chambre, atiki na salon. Me ntango akoti na chambre, mpo eza chambre bozalaka kaka tata na ndenge wana kati ya suko wana, mpo na salon tokomaka na bana na banoko, makulutu, ata mwasi tovanda na salon, mais na chambre ozalaka ya bato mibale. Babi tobongisa nano eteni oyo wana. Kasi ntango mosumadi, bango moko kaka nde balobelelaka na kati ya babible na bango ke kozwa mwasi, mwasi liboso nde ye nde andimamaka, ya mibale andimamaka te epai ya mokili. Aboti bana ya ekobo, aboti bana ya mabe, aboti bana oyo bakondimama te na leta mpe na famille, baza bana ya mabe. Epai na bino bomona yango ndenge? Matondo, mopanzi sango kopesa biso maloba. Ngai na oloba boye: bana ya libanda na bana ya kati bazalaka te, bango nyonso baa bana po babotami na tata moko. Bana oyo baza ya libanda na ya kati bazalaka te. Eza biso basi nde totia baillusion ya makambo wana. Bana wana babotami kuna, baza bana te, babotami mpe ndeka. Bana oyo babotami nde bango mpe babotami. Ekokóma ntango mosusu mabe oyo bato bamonaki mabe soki eza na injustice, etata mobali aosala injustice, mais ntango mosusu ekóma mabe. Mais soki injustice eza te, naomona mabe nango eplace eza te. Eza na bamibali mosusu to mpe batata mosusu wana, eza destin na obala basi ebele. Yo ndenge abalaki liboso, moto okangamo te. Mais eza na bato mosusu mpe abala ne basi ebele te, ezaleli na yo ezopousse ye wana. Nalobaki ka chambre kaka, ezaleli na yo ezopousse ye akende oyambaka tata ndenge na opesa ndakisa mwa moke. Na ndeko moko tozalaka na ye. Ndeko wana mobali na ye ayaka ba 18 ba 19 heures, mosusu mobali na ye 21 akangeli porte libanda. Nga nabimi na ndako na nga, nake nafukami, nabondeli ye, nayebisi ye nga kokota te koleka te. 22 23 01 omeki mobali akomona na libanda, mobali aye kobenga baparent na bango, ake kuna mpona mibo babenga na bondelaki, napesaki batoli, ayokaka nga te. Badiscuter na mobali na eloko moko oyo eza na motuna makolo te. Mobali akenda lelo 3 ans, akenda 3 ans, ake abali mwasi mosusu na bakoma obota bana. Siko mobali wana asaka mabe mpo ayeka 22 heures, yo mba moko otie illusion ke seke azalaki quelque part. Omoni eloko mosusu nalobi, nauti oloba eloko baprésente oyo te, seke eza te. Po tata ntango azwi mwasi mosusu alinga bala, akosolola na yo, akoprésente mpo yo nde otelema okende obala mwasi wana, eza officiellement. Na lolenge nini? Na motema? Oui. Motema nini? Motema nini? Motema eza kaka Yebisa biso nano esika oyo wana ozosimba wana, mwasi ya liboso akende kobalela mobali basi misusu na lolenge nini? Mopanzi sango, matondo mingi. Oyebi, biso moto okomisi nde babengaka bombanda, nde babengela yango bombanda mabe. Deuxième femme azalaka motema mabe, ndenge mosusu maziba oyo bayaka na nsima bazalaka mingi mitema mabe. Et puis bombanda, motema oyo wana ewuta nanu wapi? Osoka osentir ke oyo mbanda na nga. Novelas moto ebomi biso na Nollywood. Ota na Nollywood, mobali wana azalaki na mwasi te, bazalaki komene vie na bango bien. Mobali akelinga mwasi mosusu, mwasi wana ake kobunda kuna, yo kopie yango te. Eza bokoko na biso te, bongo te, bongo te. Banengwa soki obeli ona etya moto, est-ce nakokoka nga moko liputa malonga te? Nananana, ye kutani nga bakama. Eloko yango nde ndenge mpe naloba yango wana mpenza. Mwasi oyo wana ata kaka liputa soka 50 enzulukable, mais yo sikoki kozwa mwasi mosusu likolo nango. Mwasi onga alata liputa enzuluka, me aza na ezaleli nini? Te, yo olinga polygamie makasi. Eza teke nalinga yango, ezalaka mpo eza bokoko na biso, tokokima yango te. Ndenge mosuma libanda babala, abala mwasi na ye, basali mpe 30 ans, 40 ans, 50 ans de mariage, azala kaka na mwasi na ye. Ngeta bazali. Mais bamosusu, bilenge mingi na bagénération ya lelo, azokoka susu te kovanda. Te, mpo biso mpe bagénération ya lelo tobomi mabala biso mpe na lolenge oyo na bande nayesa bino kaka na chambre. Nengwa omemelaka tata na yo kantine ya mai te, omemi kantine nini ya mai, ye akeka lokola mokonzi, ake asukoli. Ntango asisa, soki mpe abimisi, abimisi mpe abimisi na ye te, oyo kezwa yango, ebiki omona yango bowumbu. Me ya mama kala bandi osala yango, obiki omona yango bowumbu. E wana ezaki bowumbu, namemelaki bamai, nakende ozwa yango, nazongisa, wana eza bowumbu. Tata alie, asilisi, ntango mosusu aza na mai te, zongo eza likolo, tala minefu, tata minefu ya nefu, chéri, bidon mai eza kaka wana, zwa. Iki ya mama kala na biso banda osala yango te, bamama na biso babandaki kosala yango te. Ntango papa na biso azolia, asilisi, atiaki daya nyonso, alongoli, apangusi, aza wana pembeni. Me lelo batata bakoma olia bango moto mosusu na bana na bango, aosolola na bana na ye, yo ndenge oza nokutu wana te disponible. Sikoyo fo oyeba eloko moko, ndenge totalaka na maboke ke mobali na mwasi baza na couple bango bien, akelinga mwasi, eza na bamibali misusu oyo mabe, akozwa badéfauts ya mwasi na ye, akeloba yango libanda. Po mwasi wana ya libanda wana azwi sikoyo badéfauts na yo, ya bongisi yango, sikoyo asala yango bien, nde ovanda wana okoma oloba atya mobali na ngai na kisi te. Ezaleli oyo wana bolobi wana ke mobali oyo azozwa défaut ya mwasi na ye ya ndako oyo bavandi na ye ntango mosusu 15 ans, 16 ans, 18 ans, azwi badéfauts wana, azokende kobeta yango epai ya mwasi ya miba, mwasi oyo ye azwi ya libanda, mpo mwasi wana amankaka mwasi ya ndako to mpo kaka abongisa. Mpo lolenge olobi eza bade, eza na lolenge mibale. Ya mibale. Mosusu akozwa sujet ya mocation, soki amoni ye sujet na ye ya bajetons, ekutu asalaka boye te, ekutu azongisaka boye te, akomi sikoyo komonkela yango moninga, alors que bouti koloba mwasi wa liboso aza kozala na botosi na ye, po ye nde aza ye, fo ayamba. Siko motu oyo ayambi aza mpenza na boyokani ya malonga te, nini oyo mobali okobo? Oyebi mobali, eh? Mobali soki aza na posa. Azwa mwasi moko aoluka, ana capacité akosela na mama ne makambo mpo azwa ye kaka. Akoza na capacité wa mobali wana mposa azwa mwasi oyo ntango mosusu alinga azwa oyo ozwa ye te. Mobali nyonso oyo aza mobali abandi oluka bapiste, bapiste nini onga fona loba, fona kota mpo mwasi okanisi nga ayoka ngai. Yo nalobaki te, libali oyo ya mabe akozwa défaut ya mwasi na ye, ake koloba yango libanda. Mpo biso basi ya libanda tozalaka, soki mobali aye kolinga yo to tata mwa aye kolinga yo, atuni yo sikoyo: "Oyo olinganga mpo ani?" Mpo tozala na baquestion wana trop. "Oyo olinganga mpo ya nini?" Mpo ozala déjà na mwasi wana ndako. Mobali oyo aza na baargument solide te ya koloba, aosala nini? Okosela mwasi nde makambo miso. Mama, eza lokuta. Bandi okosa mwasi nango te, azala boye na okokango te. Yango nalembi, nalingi kaka nazwa mwasi mosusu mpo nazala. Okomona ke mwasi yango oyo yayo nde kokosela wana, malgré to abali yo wana mpe aza kaka soso. Siko mwasi oyo comprendre ke oyo oloko kofingela insite wana, tocomprendre ke akosaki mpo si réellement yango ingeta. Omonaki mwasi ya liboso akobima te, ya mibale mpe ye aza kaka wana. Ntango mwasi oyo aoya ya mibale, réaction na yo ezalaki ndeni envers ye? Tata mokili aza me motema nde eswaka nyonga musumadi. Bandeko bazolanda biso, nature oyo wana esalaka na kati ya nzoto ya motu, seke eza boye. Tata mokeli, po tata mokeli, ntango bolobi ke polygamie, est-ce eza mpenza na ntina epai na biso bayindo? Eza mpenza na ntina ke mobali faut kaka, il faut to esengeli na ye akoka kozwa mwasi mibale to mpe misato na nsima? Po eza mosusu devi boye, alakisi mwasi ya ndako te ke nazalaka na mwasi, mais okosutuka liwa ezwi ye, bana babimi 15. Yango nde hypocrisie tozoboya yango. Moni toboya hypocrisie, il faut tosala lolenge kani? Il faut tosala boye: tata amoni ke faut azwa mwasi mosusu, apesa ata ndakisa, nengwa azobota te to nengwa aboti kaka mwana moko, mibale. Tata amoni ke nga funa bota bana nanga 10 selon calcul na ye. Ntango mosusu ndenge wana abotaka bien te, tata amoni ke ndenge na nga azobotela, mwasi na nga azobotela biso na continue na risque eza kufa. Mpona kopréserver, abi te alinga mwasi mosusu, akoya kosolola na yo. Soki ata alingaki mwasi avant ya kosolola na yo, mais lokola na baprésente yo te, seka aza te, yo considère ke aza te. Omoni, mpo tata ye moko akoya koprésente ndengwa, aprésente ndengwa ake: "Tala, nga naza na mposa nabala mwasi mosusu boye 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 boye." Teka ezala bosololi ndengwa. Sikoyo ntango bayebi so likambo ya bongo, réaction na yo yango ekosala ke réaction na yo envers tata nde ekosala ke tata ayeba ke sikoyo ndengwa na nga aza boye, aza po nde tata batalaka biso. Sikoyo yo nde tata ye oyebi so bongo, pas question wana, pas dans mon vivant. Ko tokóma kotungisa motu, tata tali: "Oh, donc ngai na ye nayebi so likambo na ndenge biso mbali yo déjà kutu bayebisaka nga, bamonaka yo." Ntango sikoyo olobi na tata bongo, ekosimba te. Soki esimba, faut me tosala boye, tomi tozongisa ye. Lokola aza mobali, akosimbisa yango esimba. Na ndenge ya makasi. So aza poso. Soki na ndenge ya makasi, sikoyo mwasi oyo aza na ndako akoki kosupporte yango te, asala sikoyo? Yaya, osupporte ndeti nini te? Osupporte mpo tata mibale na lolenge ke bandeko balanda biso, bamosusu bakokaka te. Mobali oyo azalaki ya ye akomi balinga yango, ezalaka nakabola mobali na ngai na ye. Kotango aboyi kokabola mobali, ndeti eloko nini tokokowe? Kende mosusu wana tikala. Okende bongo, bana oyo abotaki? O, me bana baza ya tata te, baza ya mama. Bana baza ya tata. Tata moto, soki tata abalaki mwana na ye te, tata moto azwa. Soki bana bakokende to bakotika. Po mwasi oyo wana ndenge mosumali. Ngeta. Mama oyo aboti mwana ye ya mwasi, mwana ya mwasi lobi azokanisa ke ye mpe abala, asala ye mpe libota. Sikoyo mobali oyo ozwi mwana wana, ovandi na ye, oke ozwi susu mosusu, ye asupporte te, azongi epa na bango. Yo mobali wana, est ce que ozala mpena na lipamboli? Eloko yango nalobi, basi, ntango tozwaka, ozwi moningano, mutu omemi na libumu pendant 9 mois, osupporte douleur na ndenge osupporta bongo, biso okanisi pasi ndenge amoni boye, akokobota lisusu te te. Ozwi su mosusu wana kutu ezake vie na yo nde ekende nde tobotaka ezalaka olingi okufa boboti 9 1 2 3 tina 10 11 12. Siko mpo ndima mobali na yo azwa mwasi mosusu, ntango mosusu eza na bacondition, ntango mosusu mpe mwasi wana oya na lipamboli, ntango mosusu mpe mobali alinga kota na, eza mibali ebele lelo alinga kota na entreprise moko esenga parapluie ndeti makambo mosusu tolobela nde ekoma mwasi ye mpe akolinga afungoli mpe baporte mambo ebele oyo yo mpe obénéficie. Eza bambongo moni ntango mibali nde ezala mibali na ndako, mobali mpe akoya na mbongo mosusu ya libala na ndako aye nango, oyebi nde mpasi ewuti te. To mosusu mpe mwasi wana oyo obundisa motu aye apesi mbongo wana, me yo ya nini? Po mwasi soki azwi mbongo ya libanda aye nango na ndako, ezokumba lipambo. Po mwasi aza nzungu. Mwasi aza nzungu. Po mwasi ye nde abotaka. Mwasi mwasi na kati na ye, po mobali azalaka libabe te. Yoka, nayebisa yo, mobali so alobi akende ozwa mwasi mosusu libanda abala, yango libabe te, eza yango libabe te. Te, nazotinda bango te. Bandeko balandi, bandeko balandi, ndenge Musumadi ya Nsomo Engoi alobi, azotinda mibali te. Nalingi nde na faire comprendre banengo ya boye na bandeko basi, kibombanda oyo bobengaka polygamie na defata monoko wana, eza nango mabe te, eza nango mabe te. Biso moko nde banengo tolingi tokomisa yango mabe. Polygamie eza mabe te. Mobali nde aza maître, ye nde chef, akozwa décision ya kovandisa basi na ye nombre aza na bango ndenge alingi, na égalité, moto alekela moninga te. Bino mpe banengwa, biso nyonso bamama basi banengwa, ovandi oyebi ke mobali na nga aobala basi, nayeba kutu ekozala malamu ke naza na trois, parce que naoyeba te lokola mwasi na aza na kuku ya kobombama. Mwasi na mona a babombaka nga, nga mpe nakelinga mobali na nga libanda, eza kaka libabe te, akoya mpe na maladi, biso nyonso tokufi. Mais soki aza officiellement deuxième, ayebi ke nazalaka deuxième mwasi te, mpe ayebi nga ndako na nga mpe ezalaka awa, akozala malamu, bokozala malamu, moto ya moto aza na makambo na ye, bozala bien. Mais soki otiki ye, batiki ye na kuku, ye mpe amoni ke ah, batia nga na kuku, nga mpe nakelinga mobali mosusu, so azwi maladi ke bokufa bino nyonso. Nde na bongo nalobi ke polygamie eza nango mabe te. Nayebi ke banengo ebele, basi ebele bakokamwa yo, bokotuna mpe bato yo moso bazwi okondima. Soki eza destin na ye, nga na opekisa te. Soki eza destin ya mobali na nga abala basi mibale, nga nazokanga yango te. Soki eza ndenge tata mokili asalela ye, nga nakopekisa yango te mpe nakokanga yango te. Banengo atolongwa yango na motu na biso, aza kaka ngai otika yanga wana combien de banengwa naloba yango lelo. Kindumba eza ebele ebele, bandeko na biso basi basala kindumba, biso babasi ebele tozo faire partie, tofaire partie. Yo asala kindumba na ye mpo aluka mbongo na ye. Po pamba te omona totali kaka boye hôpital, ntango mosusu ya matalima yo matente me botikala mibali mibali basi te, boke boye babotikala basi mibali mibali, babotikala basi basi mibali baza te. Okomona ke soki tozwi banengwa wana ke tata na moko abali basi mibale to abali misato, ça dépend nde ye moko akolinga. Eza batata mosusu balingaka mambo wana te. Elingi koloba te ke bamibali nyonso balingaka yango te, eza mibali mosusu mpe balingaka te. Ye aza na mwasi na ye moko, azala na mwasi na ye moko, akontinue na mwasi na ye wana. Misusu ezalaka mposana, ezalaka souhait na ye asala yango. Omona nini, basi baza bandumba ebele baotelengana. Ntango mosusu oyo tondimi biso bato babalaki biso liboso kete tondimi tata ye kopo, soki apropose yo ke ngai naza na mposa abala mwasi, ah, mbebe eza te. Mais ntango wana ayebaki ngai nazalaka, ezala te ke oyo ignore nga te, ezala te mama ndako na biso ezala kuna te. Ndenge wana ayebaki ngai nazalaka tata, ntango akokesona ndenge ayebisa ndenge ake na ye na nga kolingo te ke mpo ndenge na nga aza boye, mpo abukana bate, mpo nga nazala na mposa nazala basi na nga mibale, ndenge na nga azala ni bien ani normal, eza eloko moto akakola ye te. Oyo obali mwasi oyo te, omona teke mwa effectif ya bato ya balabala ekodiminuer. Sikoyo bato wana ya balabala oyo deja bamibimela deja liboso, ntango yebi bokesi bozwi bango, bokumbi biso bamaladi. Yango nalobi, baoyo deja bamibimela te na bi ya balabala, cela veut dire banyango baza ebele oyo na babali te, baza mpe na bandako na bango, libala mpe eza te. Ndenge Musumadi, mama wana, moboti wana akokaka na ye te mwana na ye akende libala ya bombanda. Nga mwana nga jamais akoki jamais akende libala bombanda. Sikoyo libala oyo wana yango kaka nde ezokomelaka kaka ye. Mibali oyo bazolinga mwana wana baza kaka mibali oyo baza deja na basi na bango na kati ya bandako. Toli nini opesi ba mama lolenge oyo? Matondo mino mpanza sango mpona opesa biso maloba. Omoni eh, naopesa ndakisa ya yaya na nga moko nalanda. Yaya na nga moko balingaka ye pa autorité moko ya monene ya mboka oyo balingaka ye. Aye atalisi nga, tokutana na autorité yango na oya. Atalisi nga, ah, nga nayebisi ye wana kutu naza vraiment nanu nanu vraiment vraiment te. Nalanga kaka nayebisi nga ah, eza idée. Ete ekosimba te, nini balobi boye, koto balobi boye, professeur bimi koto, aluka lianga, ngai bisi ngai bi tango mosusu tata mokeli atindaka ozala deuxième femme ya mutu mpo ozala à l'aise, mais yo ozoluka première femme ekonyokola yo. Yaya na nga aboyaka, aboyi nalobi, aboyi napesi batoli, aboyi, mais lelo amoni kutu ke kotungisa ye eleki makasi, papa papa avoyage akei. Moto wana mpe aye kobenga ngai mpo ayebisa ngai bi ah so ayebisi ye nga ka alinga akende kuna ngai namema na ngai na facilité so abengika avanda na Congo te akevandela kuna ngai amema na ngai mpo anase. Mais lelo moto wana aza avivaka bien, mais yaya na ngai azosufri mabala libala premier bureau mobali mpe azali na mwasi mopanzi te. Omoni moto mosusu ezosengaki obala no libala deuxième to troisième bureau troisième femme mpo ozala l'aise. Yo nde koya te, eza destin ya mutu. Omoni tema mokili eza na libebi, yango ba destin bato ezozala devie mpo toza mokili ya libebi. Tolia oyo elongobani te, toomela oyo elongobani te, tozopema mopepe elongobani te, nde ba destin bato ebele eza devie. Ndenge ayaki boye falaki ezalela boye etengami mpo na nini? Kinzungidila mopepe tozopema nyonso eza mabe. Donc mwasi alongwa esalaka mpasi, oui esalaka mpasi nde toloba, mais sikoyo na ndenge ezala ya kobombama, na ndenge ezala bongo e mosusu mpe batata na biso yango nalobaki biso moko topusaka bango. Naopesa neti ndakisa, tata atiki telefone, tata presenta oyo ndengwa te yo te moko mana bakamani no moboza numero no kabula partout babenga po biso bamonaki tata na yo otia bapolisier. Mwasi atiela mobali ni bapolisier na nzela te, otieli mobali no bapolisier bagarde corps bani balandelaka alekaki azongaki asalaki boye bayelako bainformation. Tata atiki telefone fini telefone te, bomoni mot de passe obandi bitumba. Lelo so mot de passe eza te, moto alala na ndako te, ozesa olala na ndako wana te, mwana to mobali omoni osali soki eloko po esali mobali no mabe neti mobali mosusu akotyaka ata 7 mots de passe différent, ofungoli okotya motu eza po alakisa okende ya mobali. En plus loko okomi kopousse ye na eloko oyo ntango mosusu ya osala te nde siko ake bien. Yango ezalaka mabala bo ntango mobali akei bongo nde tovandaka tobi eh ndenge oyo atie mobali na ngai na kisi te, atie ni mobali na kisi te. Lokola toyebani ataki banengwa toyebi ke mobali akokaka moto te. Premièrement mobali alingaka ne moto te, alingaka moto te, alingaka mpe malili makasi te, alingaka ozala na ye bien. Keke swa likambo ezali yeba ndenge na osola na ye. Eza mpe na makambo mosusu okoki oloba, eza mpe na makambo mosusu okoki oloba nango te. Omoni ekosala ke mobali mosusu omona aza nde nango posa mpe ya mwasi mosusu te atiki. Mais soki oza à chaque fois tata abimi azongi boye bamonaki, tata azongi azongisi boye bamonaki, premièrement okitisa valeur mobali na yo, okitisa ye valeur na ye. Premièrement bamonaki yo osalaki yo okendaki ozongisaki, nde kosala ete mobali amonake te mwasi na moni lokola osakana ngam na bale ngam na tie ngam na lesaka ngam na akomi ntango mosusu kosala ezaleli ntango mosusu eh, mobali na nga change. Soki oyebi eloko tolobaka mobali oyo depa akutana na nengwa na mwasi oyo achangea te, ntango mosusu yo moko motu ochangise. Biso na banengwa tobanda na kobongisa yo moko mitala esika nazali défaut nini oyo mobali na nga areproche nga. Ntango mosusu alobango mbala ebele atika alobaka na esu te, akoma kotala ebiso mutu ata yo nengwa so ozala na tata e nyonso olobaka ne lomo olobaka ne olobaka ne olobaka ne otiki na okomi kotala. Soki mpena moto aza na conscience bandi osali motema mpasi, ah eloko oyo abandi oloba na nga malobaka te, siko akalikilaka neti nini po asala to mosusu mpo ozolinga osala eloko te. Biso banengwa toza mabe kaka te, mais tobongisa na badefo na biso oyo toza na yango. Matondo mingi ndenge wa Musumadi balobi biso banengwa toza na biso mabe te. Apike te ke oyo te banengwa nde kaka baza mabe, alobi banengwa baza toza na biso mabe te, kasi tobongisa kaka nde ezaleli oyo toza na yango. Na kati kaka ya bizaleli ya banengwa vis-à-vis na batata na biso na kati ya bandako, nengwa wana ntango mosusu alobaka na ye te, nengwa wana ntango mosusu mpe azali na bambeba pena te, mais mobali okomisi na point ya kozwa mwasi mosusu, oke na libo, oke na ye na libota na yo, opresente ye. Ntango oyo opresente ye, basemeki balingaka makambo wana mwa mingi. Esemeki na biso e pianga na mwa 500 abimisa apesi. Esemeki e o telefone na yo lakisa nanu. Esemeki longolaka basibe, alongoli basibe apesi telefone. Sikoyo na mwasi oyo aza na ndako, vi ba difficulté oyo azovivre na mwasi na mobali na ye, aza na impossibilité ya kosunga semeki na ye oyo asengaki ye 10 000 francs. Mais mwasi oyo aye ake asungi semeki wana, semeki wana azwi mbala moko bolingo na ye apesi epai ya mwasi oyo ya libanda. Biso olingaka biso kutu ye, oyo wana maboko makasi, tolingaka ye te. Yo mpe mobali okena, yo sikoyo mobali okena mwasi oyo wana na kati ya libota na yo, bayambi ye, ekomi sikoyo kokende kuna na kulisi. Ekomi kokende kuna na kulisi, sikoyo basemeki oyo wana. Omoni te ke yo moko mpe mobali akaboli mwasi na ye ya ndako na belle famille na ye. Ntango ye akaboli, ekobota neti eloko nyonso. Sikoyo mwasi ya ndako ntango akososola ke ye akendaka deja kuna, ntango akoluka aloba, mwasi abimi abimi mwasi mabe. Esika wana oyo mosusu badibetaka na ose te. Mwasi aluki aloba, mwasi yango alukaka alobela na ndenge nini? Toli nyonso ye akoki kolobela na mobali na ye, ntango mosusu ndakisa, ntango mosusu alobi na ndenge ya douceur, asololi na ye na ndenge ya kimia. Mais eza mibali mosusu mpe mwasi mpo atuni likambo na ndenge ya kimia, to ayokaki eloko moko boye, aye na ndenge ya kimia, ah papa ye, nayokaki likambo boye, likambo boye, eza boye mpo na nini? Mobali mbala moko mpo mobali akweya te, azwi le devant, autorité mbala moko abandi kogangela ye. Oyokaki mobali nini? Likambo soki oyebisi nga motu wana te, nakosala mobali abandi mbala moko koganga. Esika wana sikoyo biso toza na mposa boyeba komanyola mpe bososa biso mpe boteya mpe mingi na ngambo ya botata. Yango moni ayesi bino ke oyo ba présente oyo te seke eza te. Tata alingi likango na ye, chéri na ye. Ake na ye pa bandeko na ye kopresente ye po biloko mingi mingi wana esala momona mwasi aza na libala, ntango mosusu aza na baforme na basemeki na elekaka te. Peut-être sikoyo bajouaka bongo. Oyebi ke bandeko na balinga te sikoyo wana mwasi te, nga mpe naza na mposa bafamille na yo. Oyo libanda azo intoxiquer, na mpe na mposa bafamille na mona. Bayaka makasi, ya. Atali sikoyo, mwasi na nga na banani banani esimbaka te. Na basemeki oyo ake na bango kote basimbaka te. Yo yoki. Po maintenant moto ayebisa alingaka ne yo te. Nga aloba so olingi nga, omoni mobali na nga keke pa bunda kuna nayoka ke obundaki. Na comprendre ke yo linga. So bakangi yo na police na yo futelo mbongo. Bon, mobali na yo yake ebundela yo. Te, mais soki po yo olingaka nga mingi te. Yo olingaka nga mingi. Olingi kopesa nga information, bunda kuna. Yo bundi te, oswani te, obatami, osali kikishi, obatami. Alors yo oza porte-parole te, gangela moto alobi banda alobi, banda, moto abongo banda lelo ti lobi. Aye kopesa information kama gangela ezamba suka, akamadi na yo te, nga ti ndo contrôle ye. Ata osepeli nango te, mogangeli ye nano pa comprendre ke, ma journaliste alingaka na mobali neti bapesi ye rapport. Lokola ba présenter yo te, yo oloba neti nini, okota neti nini. Donc yo ozo considérer aza te po ba présenter yo. Oyo yo ozo considérer azali, baye ko présenter yo non? Mbala solola, soki da mbala sololaki na yo, akene na nengwa mosusu kuna. Wana eza problème te, mais soki asololi na yo te, nauti oyebi so kaka oyo ba présenter yo te, c'est que eza te. Tika ovivre na illusion. Po nengwa wana aza libanda wana oyo tata ake na ye, azozwa, aosamba. Oti yo moko koloba, mpona nini batata bazalaka libanda, azopesa ntango akoma na kati, ye mpe akomaka lokola yo te. Ntango akoma na kati, akoma lokola yo. Wana sikoyo eza oyo nalobaka mobali, oyo wana ya mobali te. Po mobali pena aza na hache na ye wana pena ya monene. Jamais. Yambo abando protéger mama bana ne pona respect na ye. Po respect ya mwasi il faut ezala. Basi bakoya na bango mais respect wana. Mobali mutu aye na mwasi wana na famille. Eza mama te, tata te, noko te, yaya te, leki te. Mobali mutu aye na mwasi wana na famille. Donc ndenge aye na mwasi na ye, azo imposer mwasi te bolinga mwasi na ye. Donc soki bomoni bolinga mwasi te te wana tant pis aza na mwasi na ye. Mais soki mobali akomi ko livrer to ko sacrifier mwasi na ye bongo, Wana ekomi malamu te. Wana mobali wana azosala malamu te. Po mobali moto aza censé ya koprotéger nengwa, nengwa mpe aza censé ya koprotéger mobali. Po mobali akozwaka makambo te ya ndako na ye akeloba na famille na bango, mwasi na nga kuta aza boye, okoyinisa mwasi kuna. Mwasi mpe okozwa problème yo na mobali te kebeta na famille na bino, okoyinisa mobali kuna. Tobosi ko tobanda osala lolenge nini mobali abeti nga nkuba, avimbisi nga lisu, mpo nayokaki lisolo ke akoma na intel. Aye ko yo tuni na brutalité. Tuni abeti nga, avimbisi nga lisu, nakende na famille na nga te, nakeyisa bango te ke nazoka. Wana se koza na mposa libala te, se koza na mposa libala te. Okokende yango na famille ya mobali, mpo oyebi koloba te ke famille mobali lokola balinga po te, eza kaka na motu moko akolinga yo oyo okende oloba. Boza na bacadre na bino, ntango mosusu nakoloba na baéglise na wapi place bozala, ntango mosusu boza na bacadre na bino, okokende mpe kuna pa motu na bino moko oyo ye oyebi ke motu oyo ye ayokela ye mingi, okepesa rapport. Soki ozofunda mobali na famille na bino, ozoyinisa ye kuna, mpo baza bandeko na yo, baolinga mobali asala bongo te. Ozoyinisa ye, mobali mpe so azoki efundi yo na famille wana, azoyinisa ye. Nde na bongo esalaka mobali afundaka mwasi kaka na famille ya mwasi, mwasi mpe afundaka mobali kaka na famille ya mobali, mpo ya mwasi baéduquer mwana na bazwa mwana bango, baéduquer bien, ya mobali mpe basolola na mwana bango malamu, nde okomonake libala wana ekozala malamu. Mais soki eza ke mobali azozwa mwasi na ye akefunde na famille na ye, bani mwasi nde azala boye na ndeko na biso, babandi kokota motema mabe, motema mabe ti bakoyina mwasi wana. Yo moko oyinisi mwasi na yo pa bandeko na yo mpo na bilobaloba na yo. Nde mo mpe mobali okoyinisa mwasi, okoyinisa mobali, no pardon, pa bafamille na yo mpo na bilobaloba. Eza liloba moko elobamaka mwa mingi ete kovanda na mbanda eza kofanda na ndoki, po mbanda wana akoki kobanda koboma yo mwasi, abomi bana na yo, abomi génération na yo mpe, po alingi te bozowela na ye mobali. Eloko nini mpena esalaka mpe epusaka ke basi mibale batelema babunda mpo na mobali? Makanisi. Makanisi ya lolenge nini? Oyebi, mwasi ya liboso, toloba bongo, azalaki ntango mosusu na mobali na yo, azalaki na mbongo te. Tata mokele asungi ye, azwi mwa mbongo. Ntango azwi mbongo wana, ntango mosusu oyebi ndenge azwi mbongo, ntango mosusu oyebi te, akeluka abala mwasi ya mibale. Yo esika mpo biso basa liboso tozalaka illusion ke mobali, mwasi wana atiaki mobali na nga na kisi. Moni tozaka wana, obake mobali, mwasi ya liboso, mobali ndenge wana atie mwasi mobali na nga na kisi. Lokola ozokanisa bongo, déjà ozalaka na makanisi mabe envers moninga. Makanisi no wana oyo okanisa mabe, ye mpe akoma okaniselo mabe te, ye mpe akoma okaniselo mabe. Nde okanisele mabe, ye mpe akoma okaniselo aye yamba ye. Soki mobali ajuger bon ke so bofanda ndako moko po bosala boye, na ndimi te ke na ebandeli kaka mbamo ezala bongo te. Moto avanda na esika na ye, tika ye na esika na ye. Botya bato te, otie bato te oyo bake kolandela, batala mambo elekaka na ndako wana, baya kopesa bainformation, batala mambo elekaka kuna, baya kopesa information. Omoni, mosusu ekozala nga atambola makolo, mwasi na mibale atambola na motuka, mosusu me motuka ne ye moko. Yo okanisaka mobali moto asombaki biso, bango nyonso aosala ye moko, nde moto aosala na mbongo na ye. Yo ozokufa no na baillusion, okomi na haine contre ye. Nzambe tata mokili aza juste. Ndenge yo oyambela ye na motema na yo sans eloko moko boye na kati opréparer contre ye, soki ayaki akuti yo mwasi mpena oyo aye ya mibale, aye na profite aye mpe avanda na libala na ye, aye akuti yo na ndenge oza na motema nobo, aochanger. Ata yaki ndenge akutaki moto yango oyo ngai nasalaka boye, akipanga te. Moto yango ngai nakendelaka boye, akipanga te. Moto yango oyo asalaka boye, akipanga te, aochanger. Mais soki yo olingi osala bras de fer na ye, mpo osala bras de fer na yo, moni akosala bos ntango asala bras de fer na obanda, okóma na impression lokola ke mobali akotela nde ye par rapport na yo. Mais soki otikali na grand prêtre, mais otikali na ngwende na yo, otuna na yo eloko te, olobaka no te, otuni te, ovandi na yo na ngwende na yo. Po mobali moto alukaki bino asime ba responsabilité na ye, otikala wana. Naopesa ndakisa mwa moke. Biso koko na biso abota bamama ya biso, abota koko na biso, koko bamama na biso anda obota te. Avandi na mobali etembe ye na libala, bazobota te. Nde avandi, amoni ke ah, nazobota te, mobali abato abota te. Asoli na mobali na ye, ayebisi ye: "Luka mwasi mosusu obala." Omoni, biso lelo tokoma omona yango lokola eza fin du monde. So mobali akebala mwasi mosusu, tomoni yango fin du monde. Ayebisi ye: "Luka mwasi mosusu obala." Ndenge mobali atuni mpona alobi wana motema, abi nalobi na motema. Ndenge mwasi, mobali akezwa mwasi mosusu, abali mwasi wana, akoma obota. Koko na biso mpe akomi na zemi. Elingaki tata mokili ezalela lolenge oyo elingi wana tata mpona nini elingi tata mokili azalela bongo? Mpe na motema na ye azalaki na azalaki na eloko moko te, baketiketi na motema. Tata mokili ayanoli mpe mosiko so aboya mwasi na ye te, nde abota mpe te. Ti lelo nde linie na ye mpe eza te. Moni nde linie na ye mpe eza te. To yango mosusu eloba ndeti baloba ya des fois le malheur est bon. Eloko moko ekomeli yo, nzoka ozobaki na nsima eloko kokomela oyo eza na mabombami mosusu eza na nsima na yango. Matondo mingi, matondo mingi, Nengwa Musumadi, mpenza na komanyola malamu mpe kolimbolela bato mwa mingi na mai oyo etali evandeli na kati ya mabala. Bandeko balandi ya emission na biso, mpenza emission yango ezalaka mwa molai, kasi mposa ya kotika Nengwa Musumadi eza te mpo na makambo azoloba. Alimboli mpenza, alobi malamu. Nakondane bamama banengwa te, natindi bino mpe na mabe te, natindi mpe batata mpe na mabe te, kasi nazopesa kaka nde pole ya likambo, ndenge nini okoki kozala malamu na kati ya evandeli ya yo nengwa to mpe mwasi na kati ya ndako na yo ya libala. Okokutana na lolenge oyo ya masolo ya lelo. Yeba nini oyo ngai nazwa, oyo ndenge mosusu ayebisi, alobi na nzela ya etando. Nayeba nini oyo nakoki nasalela, oyo ndenge mosusu alobi na nzela ya etando. Nde na yango, ndenge mosumadi mpenza na mwa bokuse, mpo olobi mwa mingi, opesi toli mpe ya ebele, kasi peselanga toli na bokuse epai ya bandeko balandi, bayeba nini oyo bino botalisa epai na biso. Matondo, panzi sango na kopesa biso to na mokuse. Tokoki koloba ete banengwa toyeba kobongisa bandako na biso, toyeba kobongisa bamabala na biso, toyeba kobongisa barelation na biso oyo tozalaka na yango. Et puis toyeba ete polygamie eza nango mabe te. Matondo mingi. Asuki mpena na mokuse. Alobi banengwa toyeba kobongisa bandako na biso, tobongisa mabala na biso, toyeba na suka polygamie eza nango mabe te. Na bandeko balandi oyo bapesaki bongo ntango, bapesaki bongo ngonga na bango na ntina ya kopusana mpona kolanda émission oyo, baye banso baza na motuna ya kotuna, baye banso baza na posa ya koloba likambo to mpe baza na posa mpe ya koleka na etando na kati ya émission oyo, tokoyeba bongo koyanola mpe bino na mituna na bino oyo boyeba kotuna biso, to mpe tokobengisa mpe bino boya mpe koleka kopesa toli na oyo bino boyebi to boza na maîtrise na yango. Nazongisi matondo, matondo, matondo na boyebi mpe bwanya oyo Mfumu na Esongi ya Nzila bazali kokitela biso ntango nyonso, biso bana na bango, na mateya na bango lolenge ya kafukafu ya bisengo nyonso tu, surtout na mayema matali evandeli na mabala. Matondo mingi na bandengo ya kialaki yo makuku matatu masimba nzungu, bango nde basimbi yango mpenza. So tolandi ndakisa na bango, tokomona makambo mosusu yango pete. Matondo mingi, zosi matondo lisusu epai ya bandeko nyonso to basungaki biso na nsima bongo ya kamera. Tokomona Nembala Mantedila, petit mais costaud, nalingaka mingi kobenga bango bongo. Tomoni DP Futila, bango nde mpenza. Soki bomoni biso na lolenge oyo tozaleli, na lolenge oyo tozolobelela mwa kitoko wana, eza bongo DP Futila mpe lisusu Dete Kwaku Bokasi na biso. Soki tomoni ekipe na biso oyo esimbami lisusu epai ya chef Simba de superlatif, ezalaka vraiment esengo makasi komona ndenge mbonga na kati ya émission Evandeli na mabala abima kitoko, aloba malamu mpe abenga babiangami ya kitoko mpo balimbolela bino maye ya ntina. Tokutana bino na mbala oyo ezali koya. Matondo.